exhortation mokolo ya mercredi na 19h30, vendredi 19h30 également, so chaque dimanche na 11h. Sunga biso na ko s'abonner réellement na YouTube. E.Peniel TV. Bandeko ba Kristo mbote na biso. Nzambe asali biso ngolu tolala tolamuka lisusu. Pe tomoni mokili ndenge ezali kotambola. Lelo na tongo ya lelo topesaki Nzambe merci mingi pote asali biso lisusu bolamu oyo eleki bolamu nyonso moto akokosala na moninga na mokili. Le fait que alamisaki biso boyebi te nkolo Yesu Kristo na kati na mabongisi na ye na tango azalaki awa na mokili azalaki véritablement na posa ya kosunga ba Kristo, kosunga bana na ye, kosunga biso pote tozwa kimia na ba domaine nyonso ya bomoi na biso. Yango wana lelo nalingi kopambola moto nyonso oyo pe azali na posa ya komona bolamu na nkolo Yesu wana na ndako na ye. Nalingi kopambola yo na kombo na Yesu Kristo. Ndeko ozali kolanda biso na mokili mobimba na kwen nyonso na planète oyo na esika na ndako na kati na ba commune na province po baza kolanda biso na kati na 5 continents nyonso. Frères et sœurs, Pénéliens et Pénéliennes, oyo boza kolanda na kati awa na Moscopis na sécurité na libanda na Moscopis awa oyo bozolanda na ba cellule Nzambe apambola bino. Vraiment esengo ezali mingi na ndenge nazali kopesa bino ba remerciement oyo ba obokabolaka ba video Nzambe apambola bino. Ba oboza na libanda ya mboka Nzambe apambola bino ba pays nyonso. Donc lelo nangaki kozwa tango pona opesa bino ba merci banini po na mikolo ezali koya bokolanda série ya makambo mosusu ba témoignage depuis samedi, lundi ba opesa bino bolanda na YouTube botala ba publicité ba témoignage émouvant o boko kubisa Nzambe lisusu pe to kolekisa ba image mosusu o bomona to tambola na mokili pe to kana na fin fond bokolanda pe bokolanda ba sanda Nzambe ya Peniel. Vous avez poso ko pe ba pasteur ya Peniel. Makambe bandi opusa ntoko sala yango bokolanda. Nzambe azwa lokumu. To loba kimba leleka ki makambo ebele. Lelo na lingi koloba rapidement to tanga mo mokeme na rapide penza pour introduction na yezo atango mingi. Si de toniko sur le moi thème moko oyo lobby de la prison à la libération. De la prison à la libération. De la prison à la libération. Alléluia. Amen. De quoi le kitoko mingi. Amen. Le l'autre côté à mon côté à la Peniel micro sauté pour Peniel nyonso na cellule pe na centre. Ce qui de la prison à la libération à Kobenda Bilina Makambo ebele pour toloba yango tango la ba séminaire za makambo ebele les kani na sorte les autres zolo on a ndenge ya makambo ezali na mboka na biso pe na période oyo na ndenge bato bazali confiné bato bakota ki boloko bato mosusu lelo bakomi kozwa liberté ya kobima mais liberté yango tokozwa ya ndenge nini po ekoya kokotisa biso isu na boloko ya makasi soki bakonzi bakozala sérieux. Pourquoi tant bato bazalaki na baka moke ba 100 ba 200 bakotisi biso na boloko moko boye ya momentané donc confinement bakangi biso tobima te na bambwa na banyama na bato bazobima te tozalaki na boloko mais sikoyo baka ekomi ba 1000 ba 2000 ba misusu ekomi ba 20 000 banini babandi obimisa biso bato oyo ezali mokili nini. C'est puisque bato bakoki te boloko boloko ekoki kosunga motu te soki bakomi kobimisa bato po motu basalaki ete po azala na kati na boloko. Pensée ya Nzambe ya liboso ezalaki motu ntango aye na mokili azala libre
yango boyebi ke nzambe na biso ntango aye na mokili nzambe atindi biso na mokili plutôt ayebaki déjà makanisi nyonso biso bato tozala nango na ndenge tozali boye nzambe ayebaki déjà nzambe ayebaki biso banda mokolo ya liboso ya bomoi na biso na makanisi ya nzambe asi akotisaki biso tozali déjà omoni me makambo ya covid-19 nzambe asi ayebaki yango kala yango moni breve aneke alakisaki na basale na ye mosusu na mokili me boyeba mpe suka na yango ndenge ezali nzambe mpe asi alobi na basale na ye mpe basolution ndenge ezali komonana deja moke ndenge toyebisami na mois de mai yango tokomi na mois de mai mpe obandi komona makambo yango mpo nzambe alobelaki biso vaccin déjà et bandi gouvernement. J'ai été très clair, j'ai pesé mes mots devant le peuple de Dieu, devant mes frères. Oh, bazo filmé ngai. Témoin au killer. Mais boye ba ke marqué ba vaccin ngo kozala et si bana batu mususu et si mabana batu mususu te. Batu mususu ba kondima yango, batu mususu pe ba koboya yango. Mais sincèrement, tant to lo baki ke ba vaccin ko bima, boye ba ke vaccin pe ko bima. Alors bato ba koboya yango il faut baza na nzambe ya solo oya ko batela bango pote basala la vaccin wana. Mais tango yo ozali na nzambe ya solo te il faut meka biloko ba scientifique ba pesi po tango ko yindela yo ozanga kimia te okota lisu na boloko te puisque na yebisi bino awa nzambe ndenga asalaki mutu te po azala na kati na boloko botala boloko ba tieli bato ya 1 mois 2 mois 3 mois na babisika ndenge bendi trouble mobulu ndenge économie ya mboka ekoyi mpe bato ebele bakutana ba problème. Sincèrement parlant ba frère ba sœur bandeko balingami boyeba ke penser ya nzambe na mokili ezali te mpo moto azala na boloko yango tokotanga na kati na bible makambo ya baboloko nyonso oyo ezalaki mpe oyo pardon tokoloba nyonso te me tozwa mwa quelques cas ya baboloko oyo na kati na bible kaka na nouveau testament pour surtout bana na ancien tina nini par exemple eza légion tofungola lelo acte des apôtres 4 1 à 17 ceux qui tolemba quelque part to kati pona l'air ba gérer biso ende bozo sala eza malamu mingi pomba musu nazo bosa na kanisi to na Gilgal na kanisi to na Ebenezer na Mpasa to wapi mais nous avons to na émission ezaka moi ba résumé na tangi rapidement. Acte des apôtres 4, 1 jusqu'à quelque part, ici là, Amen. Tandis que Pierre et Jean parlaient au peuple, Sylvain le sacrificateur, le commandant du temple et les Sadducéens, mécontents de ce qu'ils enseignaient le peuple, et annonçaient en la personne de Jésus la résurrection des morts. Ils mirent les mains sur eux et ils les jetèrent en prison jusqu'au lendemain. Car c'était déjà le soir par lequel nous devrions être sauvés. Lorsqu'ils virent l'assurance de Pierre et de Jean, ils furent étonnés, sachant que c'était des hommes du peuple sans instruction. Il les reconnut pour avoir été avec Jésus. Alléluia. Amen. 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 Rapidement pour Nalikambo Oyo etali de la prison à la libération. Amen. Ko na boumbu, ko legana bonsomi. Bande ko ebele na kati na mokili tozali koyeba te. Boloko na biso ya bomo ezali likambo nini pe ezali eloko nini e yaki mokolo nini ekomaka ndenge nini pe kozala ndenge nini pe tokosuka wapi pe tokobikisa mandenge nini. Bato ebele na kati na mokili tozala ba boloko ya ndenge na ndenge. Tala Jésus-Christ de Nazareth ye moko maître na biso akotaki pe boloko. Avandi na place otobengi Gabata, boloko ya Yesu komo nango Gabata ou Lithostrotos.
na monoko ya bahébreu mpe monoko ya bagrec ozwa gabata okozwa lisusu litostotros boloko monene ya yesu akotaka boloko biso oyo mpe tozali awa tozali koremarke bandeko na biso na nzoto baza kokota mpe baboloko lelo toza na baninga na biso basala na nzambe bakoti mpe boloko toza na bapoliticien baza na boloko toza na bakamarade bafrere basere baza na baboloko bamama bapapa bandeko ndenge na ndenge baza na boloko me toza mpe na boloko ya molimo oyo ezali kosalema na niveau spirituel oyo monde ya ténèbre eza kokotisa bato ntango tozangi makasi ntango mpe kondima na biso ezali na se ntango topesa nzambe mokongo nzambe abwaki biso satan récupéré biso abwaki biso na boloko me totala mpe baboloko mosusu oyo ezali kosalema na mokili a cause ya bacomportement ya bato bakambaka to ya bato baza liboso ya bato to ya bato balingaka te nkombo ya yesu lisolo moko elobami na kati na bible ndeko totangi na ndeko paster sami ezali lisolo ya mwana moko ya mobali babikisaki ye azalaki na problème ya kotambola babikisi ye nzambe asaleli ye grâce moto wana bandi kotambola kosote kolanda basala na nzambe bisika nyonso basadducéen mpe batumbi mbeka ya ntango wana ntango bamoni ke moto moko abiki mpe azali kotémoigne gravement totalement profondément jésus christ ekamwisaki bango mpo bayebi ke moto wana bandi kosenga mbongo azalaki na ye na eloko te azalaki na ye mokakatano me ti azwi miracle bango baye kokamwa mpe bamonaki yango ekomi problème basali yango mpe problème balingi baempêche délivrance wana baempêche bato wana mpona koluka nzambe puisque ntango yesu akufaki nsima na yango bayekoli babandi kozwa mosala bato babandi koganye bato mokolo moko batei 5000 converti bato babakisami bato baza kobakisama combien ebele bacomprendre ke soki tocontinue boye bato bakoforme eloko mosusu na kobangaka ke bakobotola bango bokonzi bakokoluka bango baproblème bazwaki décision ya kokanga bayekoli oyo na ntango wana ezalaki moyekoli jean yohane na petro to pierre bazwi bango bakangi bango bamemi bango mpo basambisa bango eloko liboso batumaki bango babibi tolingi toyeba na nkombo ya nani oyo bino bosali makambo wana mpe bozwi pouvoir wana wapi bazotala mpe moto abikaki aza na bango elongo azotambola na bango azolandaka bango badobi ezali na nkombo mosusu te oyo ezali na mabele bapesa na mabele mpe andelo na yango nkombo mosusu ezali te kaka nkombo ya yesu kristu de nazareth nde na nzela na yango moto akozwa kobikisama moto akozwa nyonso moto akozwa kimia moto akozwa nini bato na batalaki babi bato bazoloba na assurance mpenza baza na kondima na nzambe na bango mpe tozomona ya solo mpe moto yango mpe abike azali awa so topekisi ekosala trouble ya mboka mpo bato bazoteya peuple moto bapeuple nyonso mpe basi bandimeli bango alors ndenge batiaki bango na boloko batindi bato baye kobimisa bango babi bozala libre bokende me boloba lisu nkombo ya yesu wana te nalobi na mokuse mpenza ya makasi mpenza mpo so moto atangaka kokombaki papa akati makambo ebele mpo lero oyo ekomi cher makasi lero baotiela papier il faut ozala moto mpo osilisa yango loba amen ese yo landa kaka mwa baintroduction bamakambo naza koloba mpo soki olingi olanda nafungolelo bible awa nakokoka te boloko ya basali na nzambe wana babimaki a cause ya nkombo bango batalisaki moto oyo bango bamonaki mpenza ke en dehors ya nkombo mosusu oyo ya nkombo ya bato na mokili nkombo eleki bakombo nyonso ezali kaka nkombo ya yesu kristo de nazareth balobaki nkombo ya jésus pamba te me de nazareth yesu babwakaki azalaki eloko ya pamba libango babwakaki aye kokoma eloko ya liposo oyo azali kobikisa mpe kokambwisa ye nde tosenge kolanda yango nani kotalisa o frère soki yo mpo ozali na boloko moko a cause ya bainjustice ozali na boloko moko a cause ya mabe na yo osalaki ozali na situation moko emema na boloko toza na baboloko ebele boloko ya makanisi boloko ya nzoto boloko bana pene bayebi makambo boloko wana kitoko balobaka yango mpe nyonso toza na boloko mosusu makanisi no ebeba okoma kosala bamakambo bareaction lokola moto abelaka moto ya maladi lokola moto ya liboma boloko mosusu ezali ya pensée ebeba
boloko mosusu ezali ya âme na elimo ebeba yo mutu oza lokola nyama homme animal makambo ozosala ezokoyebana te makambo tina te avenir na ozoyeba te pouvoir ya satan eza koagir kati na yo donc oza déjà mutu mo bakanga na boloko toza mpe na baboloko oyo ya nzoto mpenza physique oyo bakangaka moto bazwi batie na makala bazwi mpe batie na boye vi mpe ebandi kobeba wana okota makala obandi kobela kuna ozalaki na problème moko osalaki baprisonnier oyo mais nalingi koyebisa oke malgré basorte nyonso ya boloko oyo moto akozala nango na boloko bomoni bato bauti kozala confine na bamboka na bapays bamisu babeli na kati ya ndako nga bazobenganga bato na kati ya ndako babimisi ake na hôpital akomi na hôpital awumeli te malade akufi kaka na confinement bato bakufi ebele ya ndelo ya covid-19 kaka na période ya confinement bato babeli mabaladi moko bazalaki nango meme avant te bato bakoki kosupporte enfermement confinement oyo batie bango te bato mosusu mpe na kati na yango misala esili bakoti na boloko donc azalaki na boloko yo mutu oyo soki okoti na boloko oumeli soki obimi mosala ezalaka lisusu te omoni mpe bato bakoti awa plus de 20 millions de personnes baoza na mosala e balobi na amérique 30 millions même bachinois kutu koloba te lokola kozala 1 milliard 300 000 donc bazobundana me bakolongola donc combien de millions ekosimba lisusu te na Congo awa na bapays afrika awa basalaire ya bato bani donc prison moko terrible oyo covid-19 ekotisi bato oyo ezolongola mpe bato na mosala toza na baprison na bandako na bisika tovandi bato mosusu kaka nde bavandaki na confinement wana trouble ebimeli bango mpo bakutanaka na bango te oyo abimaka ntongo azongaka butu oyo abima mais le fait ke bavandaki ensemble baconfe bakisami talaka imagine moto azala mitema mabe moto wana azala na kindoki na ye bokangami na ndako mo bovandi 2 mois 3 mois bozalaka ensemble bobima te bokende epai te bozomonana oyo bato mosusu bazwaka liberté soki abimi na ndako yango ayoki kimia ya ndenge mosusu lelo azozonga kaka amoni kaka porte ya lupango na couleur ya mire yango ndenge ekoma biso ya baafricain motema ebebi oyebi kaka nazongi lisu na place oyo mais prison yango ecreye baproblème partout na bacouple vie ya bacouple puisque bavandi na prison na kati na confinement eza lokola boloko baza koluka eloko ya kolia mwasi azozela mobali atia mobali azozela atia ekomi mobali mbongo esili mwasi mpe azoloba kende aza na eloko te mais mobali ayebiki mwasi aza mwa kesi noire na ye abombi eloko abimisa mwasi azoboya ayebiki lobi ekozala ndenge nini et surtout ke soki ozali na mwana oyo obotaka na mwasi mosusu na makambo mosusu nauti kogere bana oyo bakoti bozwi bana ya mama mosusu wana aye na bana na yo yo oza na bana mibale mobali aza na 3 bana abota na mwasi mosusu bokoti confinement ensemble alleluya bandeko amen sikoyo mama nazoleisa mwa bana na ye biloko mpe ekoki te mobali mpe mbongo ezali te adependaka na mwasi na bana na mpe bayaki trouble bulu yeke mbutu baconfinement mosusu nauti kobundana na yango ecreye baproblème ekomi prison ya vie ezali mpo baverité ezali te na kani moto amesani kokende kobima na ye me papa akomi soki akoti na douche alleluya loba bon nakobenga bino azosona mwa mutu na ye mutu wana mpe teti okobenga biso tolie nanu te nde tozali boye otalaka libotana eza famille awa oyo baza mpe bana te mama mpe aye koyoka yoki boloko oyo batie bato ekreye makambo ya trouble mama nzoka nde ozala na mutu mosusu ozoswana wese okoti na douche kuna okosi lokola nini ale trouble ekoti divorce donc bazozela déjà kaka l'état banda makambo na bisika na moko bakende babanda programme ya divorce na bango donc de la prison à la libération biso tolingi te situation ya boloko oyo ekontinue na mokili situation ya boloko eza malamu te mutu soki aza na boloko esprit ya boloko même te tovanda bandako ya famille eza boloko mobimba so ovanda ndako ya famille po bokovanda boza confirme bino nyonso na bana na bakoko na baneve na baniese na batante na bakousin na bacousine bani na bato ya maloba mabe na bato ya misala mabe na bato ya comportement mabe ekotia trouble ekokotisa problème yango toza kosouhaite moto abima na boloko chaque moto atala domaine nini ya vie na ye ezali koemprisonne ye l'ère de confinement oyo eza kosalema tango oyebi liloba oyo tango oyebi kombo ya Yesu luka moyen obelela kombo ya Yesu avec assurance ndenge apôtre Pierre na Jean
bazalaki kobela kombo ya Yesu liboso ba sacrificateur okozwa wana bato batangaki Pilate nani batangi nanga ko Kaifa moko azalaki okozwa nani Jean azalaki batanga bakombo moko ya bandeko o bazalaki wana ne pas azalaki mais bato bazako avec liberté pour un esprit à kozala na prison te baye ko ba tikala kana mokili pour bazala na bolo côté devant les autorités. Devant n'importe quel moto, il faut justifier, il faut bunda, il faut invoquer le combo à Yesu avec assurance. Ce qui nous amène dans la ngamonayo, le rôle nous amène à n'ingamuta bimana boloko pour avoir liberté, nous amène à bundela yo yomoko, nous amène à ça ndenga bundela qui perd l'argent na carte na boloko. Pour babi ba toi en temps ba moni, bazali ko avec assurance. Et quand nous savons que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que vérité peut être preuve peut être dit que nous avons dit donc il faut que biso tondimela Yesu ya solo pour tout bima na prison il faut invoquer combo ya Yesu Christ de Nazareth Jésus de Nazareth ya kokote la biso akobimisa biso ba boloko maladie yo mutu nzoto ezotungisama oza maladie moko otambola kana yango malade on peut zokola na kati ya nzoto na yo malade ne umeli malade ne comme ko tungisa yo malade ne comme ko nyokola yo ezo silisa yo mbongo nazolo bango mikolo nyonso na matin na ngai nazo ko invoquer likambwana puisque via mutu soki nzoto za malamu te atozi ba milliard na yo okokate na bi na conférence on na en Allemagne même monsieur Salman qui est pas docteur Jarolo li na azali coréen ministre ougandais à défense tellement zaki na mbongo za pe na ba moyen ebele mais malade tungisi abimi publiquement keiti pa ya moto na Corée ba bondi rapport na yi pour ça ndenge à cette fois ti na Corée nzambe abikisaki ozo ba président mususu ancien président na bango akende ke pa le docteur li abondi rapport na nzambe abikisaki donc na tango luka ba sanda nzambe na problème nyoso zo comprendre que zali prison. Ils ont des lames, ils ont prison esprit, ils ont prison naturelle, ils ont prison physique, ils ont prison spirituelle. Solution où tu as créé pas ensemble. Nzambe ko yebiso kuta ba sana nzambe boy, kuta na ba docteur boy, kuta na ba scientifique boy, kuta na boy. Prison ko ko sope na subconscience, o comme na subconscience et baby. Prison ko comme ça na domaine moko, soit ya mariage, soit ya makambo kobota, soit ya makambo ya misala. Soit tu as un voyage, au voyage à Kato, quand on a boloko. Baninga bazo kene bazo koma, même la Covid-19 on a période où ba migrants bazalika bazo bunda. Malgré ba boto ba bateau nous c'est traverser la bateau mais bazo meka okeneka na ba vedette, ba bisu ba koti lisusu. Mais bateau normal mbongo yango yo, visa yango kende 10 ans. Ako legata okende te. Et ça boloko. Il faut qu'on invoque combo ya Yesu ya solo. Bela Yesu na bokonzi na nyonso zana foi moko ya monene ndenge ba porte Pierre bazalaki na mona Jean babi ke bato ba ya ba batumine ba kokanga biso ba kotia biso na boloko ba tie pe bango na boloko mais bazalaki sur na libération na bango frère okumona likambo ezana ngo boloko pe ozo comprendre que même moto azali ko nini ko teka nini pétrole na mbeto oya ba subaka na mbeto eza boloko. Amen bande. Amen de. Et ça boloko mobimba. Yo moi na déjà 17 ans, 16 ans, 20 ans, azo subati dambe. Ce qui est grave, maman ya libala 30 ans, 28 ans, 50 36 ans, azo suba. Et ça boloko. Papa penda mukolo penda papa yemo la katanda, au moins la ka bimisi matira ki otika libani. Ça ka tu na mwasi. Et ça boloko. Mais ce que la taille na bureau na baba no gange na bateau. Et toi, qu'est-ce que tu as fait? Venez, toi, tout ça. Papa Luka Kimia, Luka Nzambe Bela Nzambe ya solo, Obimana Boloko wana. Boloko ezana ba esprit ebele na impudicité. Mulimune kangami na impudicité. Mulimune kangami na adultère. Mulimune kangami na mensonge lokuta. Eza boloko mobimba. Mulimune kangami na escroquerie. Mulimune kangami na vol. Mulimune kangami na esprit ya orgueil. Oza boloko ezali ebele sona natanga ba passer batanga na bana nanga muri bazali lisusu bandeko na bino bazali liboso na bino bako loba a minute ne c'est possible boloko ekoza lisusu na domaine ya musala oyo zanango musala wana ezo lukelo ba problème mais il faut luka liberté na yango yo mtozo sala 7 mois 9 mois ba futa ko eloko te
mais oya kaka mikolo nyonso à la fin boswani na bato babengani ozongi ndako oke kovanda 7 ans mobimba otravaille 5 ans mobimba 7 mois mobimba banini ekeka apanga ekosuka kaka na discussion moko bozalaki babengani mais ozalaki na kati ya boloko. Il faut koluka libération. Pour la libération dans le domaine na yo, même prière oya kosambela bato musuku prière kosambela te. Aza na boloko ya bakwit, boloko na eza ya ba matos, amena ka ba makaya ya makash, boloko ya bank, boloko ya ba don. Donc na domaine nyonso. Domaine na ye boloko na ezali esprit critique, esprit à haine, esprit à mécontentement, ezali esprit moko ya orgueil mal placé. Haine, lâcheté, mutu mubimata lâche. Obalbina mukana na Apocalypse 21 verset 8, les lâches, les métriers, batouana, bakorete, kozobo konza likolote. Il faut y bakolobaka oui, natango ba oui, non natango ba non. Il faut y bakosala la tango na yo pour la libération na domaine nyonso o eza ko nyokola yo. Eza na makambo voyage, eza na makambo mariage. Au Kama la libala mwana copinage mwana makambo ezo sunga yote. Luka mwa bima na boloko wana. Au Kama na situation moko où ezali vraiment ko envoûter ko nyokola. Luko bima na bnim de la prison à la libération. Au luko zo libération, mais il faut yewe ba ko invoquer kombo ya Yesu Christ. Boloko ne cause la paix, il y a bizarrement à ma paix. Aux un comportement moko ma paix. Comportement moko très sale, capital. Boloko no peut cause à mouyibi. Maman moumazo yiba, papa moumazo so abato asisi na kate mais papa. Babo kene kutu malade ya miso, amona alizo te pona mouyiba basoso. Mouyibi, escroquerie. Boloko mususu mutu alingi banyongo. Banyongo mulima nyongo bomaka, mulima nyongo pesa kabatu malédiction tina 4e génération. Pourtant batu baleli. Tala moi moka moi si auti kolela ah maman na yakufi atiki banyongo. Mais baza ko senga batu na matango babi mutu nyonso ayebi kaza na nyongo moto. Maman na vandi na kaimuno. Bana baye ko tala baye ko landa balandi maman na wangani. Mais maman na tama zozonga auti ko tala moninga na ye mukolo wana asali accident na hôpital 6 mois yango. Abima alisote avant dika mutu pa landa kaya zate. Bato azila ka président république asala bango don po babi. Mais obima ndenge ni po bikite obongi pété. Malade zaka likolo ngope yemo albi papa likolo zaka mobeso. C'est-à-dire abikite. Boloko abitumba, mutu dans esprit il y a guerre, il y a bitumba sauvagerie, mutu très sauvage. Il faut obima nango. Alors tout temps rapidement puisque minute ezokende to robanyo sauter. Bande ko bobu lukela nga ba boloko musuna ba exapo tant ko salate. Totanga rapidement na acte des apôtres 12 totanga boloko mutu mususu. Premier boloko il faut senga kombo ya Yesu ye moko abimisa yo. Tozana ba sorte muso boloko il faut ko yeba ko lukanzambe na ndenge to kolobela awa na acte 12:1 donc quelque part to ko bana suka tele. Puisque l'air est si dépendant. Boyebi yango. To banda na verset 1er rapidement. Vers le même temps, le roi Hérode s'est mis à maltraiter quelques membres de l'église. Il fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Voyant que cela était agréable aux Juifs, ils ont arrêté Pierre. Deux chaînes. Entre deux soldats. Le sentinelle devant la porte en disant lève-toi promptement. Les chaînes tombèrent de ses mains. Alléluia. Amen. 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 Sorte mususu ya baboloko o ezali esengeli de komoko ezali oyeba. Ezana baboloko ebele bato bakoti na boloko mais soko okomi na baboloko mususu o oza komona pena ko kangami ndeko esengelo ebake bolingo na nzambe yango moko ekosala nzambe ye moko akosala amen makasi na okokelo kote mais nzambe ye moko ayebi ko bimiso na boloko wana le problème ezali que yo tia makolo na mibale na kati na nzela ya nzambe wana zala plonger na kati ya nzela na nzambe soki makasi na ezokoka te nzambe akosala eloko moko po bikama moko po bima na kati na boloko wana pourquoi na lobi bongo moto nyonso tango za na mokili oyebake nzambe déjà avant que yo ya na mokili oyo asi atiaki yo na kati ya makanisi na ye na kati ya pensée na ye na kati ya
prescience makanisi na liboso na kati ya prédestination plan na ye ya vie na kati na vision na kati asi abongisaki makambo na yo nyonso ayebi mpe nyonso puisque Dieu est auto-existant nzambe na biso azali na bacapacité nyonso oyo ekozala oyo ezali suka te ayebaki déjà qu'un jour na date bona ne bo bakotia na boloko mais kobima na yo nzambe akotinda ange abimisa ange ne kozala motu ange ne kozala nzambe asali bikamwa na ye ange ne kozala nzambe atouche bato batindaki babi non tomoni mpe inutile moto yango abi ata bandeko baza na bakam moko abine bakondane bango mort boyebake bakondane nyonso mort bakufa na boloko te bamisu bazwaka libération na bango même yo mpe so diable a coincé yo, a condamné à mort, a bébissi ma kamuna yebaki avec Dieu nous ferons des exploits. Amen. Nzambe kotinda ba ange na ye ba ko bimisa yo, a kotinda ba sa na nzambe, ba ko bondela pour la situation na yo, ba ko luka nzambe pour la situation na yo, nzambe a bimission na bolo. Nzambe kotinda monto. Donc lelo yebaki to na point liboso invocation combat de Jésus-Christ de Nazareth et ko bimission na prison. Et là, quand il balai, il faut tenir mon tout. Nous avons continué ange naïe. Nous avons continué ange naïe. A continué mutu pour mutu adali ange adali représentation ensemble. A tindi ange naïe mutu ya lingi ayo ko salisa yo. Nous avons kopiki ça. Ba prison ko za modèle nyonso. Ba prison ko za na domaine nyonso. Ba prison ko za na makambu nyonso ya vie na nyonso to ko za nango. Même les balles les lots au monde appellent que comme prison. Les balles les eaux y a des boules les eaux poussant. Bande de copains ming baza collé là. Bisou mi bali coupe la bimon. Bisou mi bali tu as un problème comme mingité. Mais moi si azota ba âge, azo les 30, 40. Bah c'est une fille moussou couteau. Azaka na 22 ans comme la problème na mutu na ipo aibi ngana ko balaka les choses bani. Nous au kande motunyo surtout ce que l'on va aller prison. Il va que Nzambe akotinda ange na. Ce que tindi ange na c'est-à-dire tindi mbala yo bala yo akotina ange na tindi muta ko longola ce que ezali elamba ya mwindo ezali na mutu musana nzambe moko aye lokola ange abondeli pona yo banzele funga mona makambo sezo tambola kitoko pe osali vie na yo normalement tuna bandeko musu bazaki mba mona neti batula lelo bazwi mabala pe bazwi bana pe bakomi kotambola moki. Donc Dieu est capable de tout faire. Il faut croire na Yesu Christ ka kotina ange zala sur na lilobo na ebisio na nina ba rapidement lisusu pour les dange sidi na sorte mususu ya boloko pe nzambe asaka na lenge mususu to tangi kaka acte des apôtres ngo na chapitre 16 rapidement na tanga ta quelques versets bien sûr à partir à verset 25 to tanga mwamba mpo bandeko to comprendre troisième sens wana to tangi na komo na Yesu. Amen. Vers le milieu de la nuit, Actes des Apôtres, chapitre 16, du 25e verset. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges du Seigneur, les louanges de Dieu. Et les prisonniers les entendaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison firent ébranler. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent. Et ils lui annoncèrent la parole du Seigneur, ainsi qu'à tous ceux qui étaient dans sa maison. Alléluia. Amen, amen. Amen, bandeko. Donc, tozali na troisième likambo eko komela na vie, otali penza boye, boloko penza ezali na kati na domaine moko na vie na yo. Mais yeba ke boloko mususu na vie na yo ezali ko senga kaka louange et adoration. Ozala molimo ya ko yembela kanzam. Ko kumisa ye ko yembela ye. Le monde n'a pas boy na lekani mu rapidement anda pour la un peu absent na yo ki musique ezo beta na chambre na tali louange adoration Israël na sainte obeda nini bana ba shekina et nice ni louange na bi me kite nini ezalia ba kumisa ka nzambe na binzambe azo lokumpa zo poussa mon peuple à Covid-19 mon sika. Amen.
Loba amen. Amen. Et mon peuple n'est qu'aucun de Mosika dans la République. Mon peuple n'est qu'aucun de Mosika dans Mokili. Covid-19 va aller éternalité. Il n'y a que Dieu seul qui est éternel. Amen. Donc, louange d'adoration pour la prison, ils allaient éternalité. Ils ont une capacité, il y a une prison. Yo ndima seulement que ozana Yesu Kristo nanzela na invocation akombo na ye ondima lisusu eloko moko que Jésus akotinda ange na to ye moko atelemi mobimba to atindi motu na ye mosali na nzambe moko to moninga na mo Kristo aya kosunga na kata likamwa na bimso na prison soit nzambe akotia ba potentiel ndenga teki na boloko bino moko bozwi makoki bozana yango boli tokosala siko makoki tozana mbongo tozana moto bima na prison mayele tozana moto bima na prison sagesse tozana moto bima na prison courage tozana moto bima na prison autorité spirituelle tozana moto bima na prison vie à prière moko intense botie na katanda louange adoration kafu kafu miracle osalema po babitan Paul na Silas bino molandi babana ko sambela babani ko yembela nzambe mbala moko tout à coup bayoki ba bruit porte velo ya nini esa nini e fungwami so ba bien ébranlé la isi ko fungwama te donc panzani penza et bayoki bruit tremblement de terre ndenge bana penye ba salaka tremblement de terre na royaume satanique ba penye na louange adoration na ba makambo binene moi nous allons na penye na ibili kamboa louange adoration secret na biso ezaka priorité à ministère na biso et ko panza ba prison nyonso yango nazo senga na bino na période tokomi bo instaurer ba prière na bino na kati ya ndako ba bitan Paul na Silas badalaki na kati na boloko l'église ne cessait de prier pour eux badala ko semble pas maman Rod sur l'andi texte et pas maman Marie servante de Rod nde mundakaki na porte pour na ko kengela ka bantre na ba sortie et pas maman Jean-Marc badala ko semble pour la porte Pierre badala ko bondela ngai pe pasteur na ba pasteur roto zali tozo semble pour na bino boye ba ke ba boloko nyonso te ko panzana boloko ya maladie boloko ya pauvreté boloko ya sécheresse nzalo bozo katsa mutoro ba kozala et pas na bino kozala te soki mutu alinga ko sabi na prison nzambe ko tinda ba ange ba koya pona pour maladie non même l'hôpital et siko zali ko landa ngai na ba pavillon na bisiko zali miracle nzambe ko tinda bato bon mon mazali même na 50e président de plus yemo kwa keino kwa ange abimisi ba prison ba bandeko na nini e ko suka pe kaka wana te bazo kentina ba province au ba no futa ba mbonga ba to ba kangama kala na ba boloko donc nzambe atina ba ange na frère sœur zana foi na domaine nyonso même ndeko za prison na kata musala domaine na musala prison na domaine moko ya santé ezokutika yote maladie wana eza na subconscience eza na instinct maladie ya mwana na yo maladie ya mobali na yo maladie ya mwasi na yo pasi ya mwana na yo pasi ya mobali na yo pasi ya mwasi na yo pasi ya famille na yo bandeko na baza musika soki babenga baza kolobaka makambo mabe ya pasi ezotala pelo biso pourquoi biso kaka pourquoi kaka toza na boloko pourquoi biso toza na yebiso que de la prison à la libération il faut croire osala musala bakanga yo confiné ba matsa salaire na hote ba bongisa mbongo na hote société moko mubulu na biso ko bima na prison wana o koma libérer na domaine nyonso pe ba montant pe ko changer makambo pe ko changer so nzambe amoni ke wana o bongana ta ko longola yo wana abiso na boloko na tindio place mususu o za liberté so pe na ndako wana bino bovandi nzambe amoni ke wana izali boloko mobimba akobimisa ko panza yango kutu ta ko bima na batu nyonso tala jolé ndinga badai ko banga akanisi ba Paul bango ba twana ba bani ko bikisa lisu mutu capacité ozana ngo ezali po bikisa yo ko banga pasi ozali na yango te ko banga situation zo komela yo te ndinga bene crains pas ce que tu vas souffrir donc ça dans moi tribulation à quelques jours et koleka mutu osa croire que vie yo koleka pasi yo koleka ba situation koleka ba situation éternelle te. Il n'y a que Dieu qui est éternel. Le diable n'est même pas éternel. Il sera arrêté. Donc, pas super que vous allez arrêter. Et là, on a dit que la prison, on reçoit libération. Porte la prison, on reçoit libération. Il faut pas contaminer. On va dans la prison normale, on va dans la prison esprit. Il y a un diable à monde de ténèbres. Invoquer comme Jésus. Jésus continue à ange, payer les sous que louange, adoration ainsi qu'on ça. Frère, on a un bolok au Sambé là.
kotala te onzoto na ngai ona bonini tout ça kaka na mongongo wana ozala nango bozala ta louange adoration nga nazotama nzela motuka na oyembaka ngai moko na 1000 voix na ngai nazosala louange adoration likama ekokomela biso te mpo nzambe akolongola biso baprison eza na ndenge nyonso yango wana lokola ngongo na ngai esili nalingi nasambela mpo na biso kolo yesu oyo asalaki likolo na se asunga moto nyonso akolanda ngai priere na ngai ezali focalisé pour na kobimisa bato na toute sorte ya baprison prison oyo moko oyebi noza koyeba kutu te motu na makolo te me nzambe na yo moto ayebi puisque tande batiaki Paul na Silas na prison surtout ki babwaki bango na prison me nzambe lokwa azalaki na besoin na bango ye moko atindi mystère na ye bachaîne ekwe yango moko nazoloba na bino ke lelo prison na yo oyo yo oyebaka no oyo oyebaka te bachaîne oyo omona mpe oyebi te na molimo ekokweya lelo na prière oyo nakomona yesu si tu crois tu verras ndima omona loboko na nzambe ndenge ezali tata na nzela na liloba oyo exhortation oyo te elobami de la prison à la libération otala genre ya mwana ya molimo ya bandeko mpe balandi bafrère basere na bato bayebi biso na bamona biso na miso te na baoyo bazali kosabone na kati na site na biso ya e.e.peniel TV na baoyo nyonso bakolanda émission na biso oyo tozali kosala tout le jour oyo mpona batémoignage moto nyonso akosapplike mpona kosoutenir mosala na nzambe oyo église ya Peniel communauté Peniel mwana nyonso ya molimo oyo akotikala fidèle et solidaire na église ya Peniel mpe papa molimo mpe na nguya ya molimo centre na kombo na Yesu Kristo eloko nyonso oyo etangamaki boloko ekweya lelo epanzana lelo babima na yango na kombo na Yesu Kristo de Nazareth ndenge bapote babimaki na prison ndenge pe moto nyonso aza kolanda ngai sikoyo na domaine nyonso ya boloko na ye andimaki te amoni ke likambo ezali boloko abima na yango sikoyo na kombo na Yesu Kristo mystère ya royaume de cieux esala tata lakisa bolingo na yo na mwana moko na moko na molandi moko na moko na ndeko moko na moko na famille moko na moko na couple moko na moko na baofelina na bohôpital na baprison na bandako na bafamille na bisika kilikili moto nyonso aza na problème moko ezali lokola boloko na ye kosenga na kombo na Yesu Kristo de Nazareth abima mbala moko na kombo na Yesu Kristo de Nazareth na ye kosenga pouvoir ya louange adoration o bakobanda kosala rythme wana na bandako na bango ndenge na ndako ya mama ya Jean-Marc mpa ya mama Marie baza kosala kobondela mpona apôtre Paul na Sila na ndenge bakangmaki nzambe tika ete baporte nyonso ezala ebrale tremblement de terre esalema mpe bachaîne nyonso ekangaki mutu akende liboso te oyo échec en répétition rétrogradation spirituelle diabolique force nyonso oyo eza kozongisaka bato toujours nsima ozongaka kaka na situation oyo ya pasi ya mabe wana ya boloko naza kata yango sikoyo kokwesa yango sikoyo na kombo na Yesu Kristo bachaîne ekweya yango moko na kombo na Yesu Kristo kolo Yesu nasengi ange na yo atambola na bandako atambola na babiro atambola na bamituka atambola na baplace nyonso frère sœur ndeko oyo azali kolanda mama mpe papa elenge mwasi mpe penelien to penelienne bandeko bakomi penelien na foi baoyo bazali vraiment ya biso oyo bakenda mosika wana bazali nao basajoute na bango mpona bavie mpona kotalaka kaka me bazali bandeko kati na nkolo Yesu Kristo Seigneur Jésus Christ ange na yo akota na bandako akota na bafere akota na vie na bango eloko nyonso ezali prison alibere bango abimba ye moko bango basutukake basili kobima libanda na ntango nde basalaki na ntango ya apôtre Pierre na kombo na Yesu Kristo Père Seigneur et Père éternel na nzela makila no matanga na kombo na Yesu Kristo oyo ozali mokonzi mpe mobikisi na biso na lisungi ya molimo santo oyo apesaka makasi kokisa maloba oyo ebandeli mpe esuka na yango na butu mpe na moi na ntango mopepe eza kotambola place nyonso bango bakozala bango moko to accompagné to na famille to partout
bazala libéré, bazwa libération totale, libération effective, libération continuelle et libération définitive. Na kombo na Yesu. Igate lo kumezo ngepai na yo. Na kombo na Yesu Christo. Ndete lobi. Merci Seigneur Jésus-Christ.